Baalbum tu na Congo bokumisaki biso na rythme moko tobanda yango na générique te. Générique eza eloko ya bandima te, yango bakokaka balider na générique oyo babengisaki na parke na kota générique te. Soki animateur babengi na kota ya nzembo, animateur nizala na lolendo bakango na nzembo elenge ya tumbaku sesasisolo inti moto motie tumbaku aba tumbaku ya makasi. Grand kala atikela so générique te, tabule atikela so générique te. Générique ya tabule nayebi nango te, générique ya lwambo nayebi nango te, générique ya papa wemba nayebi nango te. Batikela so bato wana to bachanson. Générique ya bokele esengi oyo mbasandoka toyebi yango te, toyebi kaka bakunga to générique totikela yango gentamicine ya tobandi na ordre de croissant. Rumbe kuba, rumbe kuba qui me comprendre. Par rapport ya générique ya Formidable Mamo elobami na kati wana, je sais pas soki ozwi temps oyoka yango. Ye mama Yoshi ayebi yango te, ye oyo te na bakivu. Yoshi moko osomi na bakivu wana, okosomba ekole. Ye aza na ta mama Yoshi te, ye alavi kaka kechi na ye akendere. Ye mama Yoshi longola ye mwe wana ya innocent na biloko wana. Petit na ngai Jacques Nayika ayebi ke ye uta bakivu ba este. Yoshi moko ya ba 7000 na ba este na Yoshi. Yoshi ozwi ekole mobimba te. Yoshi moko koteka ozwi ozwi stade martyr te. Ye te akokufa ata soki alata Yoshi te, abosaki akesha akende répétition, asombi Yoshi so azwi lokuta asomba Yoshi, alolela te, akokufa azolela meya nango te, azolela kaka mbongo na ngai. Po asombi Yoji. Yoshi mamune te abwakisa mamune ayebi yango te wana ye innocent. Ntango naobeta bale, papi makolo mayanzi obino obenga Ken Piana aoteka senglas na Veletron, otuni motu batunaka te mpo bango bayebi kofinga te, bayebi koloba pe te. Papi makolo mayanzi aoteka senglas na Veletron, nazobeta bale, papi makolo mayanzi atekaka senglas, ayebi mama bale te. Petwala mosusu ya mwasi wana namoni na lopala, nayebaka te soki mwasi soki mobali, na komprenake te, nayebaka position te mpo namoni liboso place mapla abayeba shimboki na pala lekanga na kobusa Mercedes ya nzanga, nayebi komole te, ayebi afashe, nayebi mama miziki te, mama bale te, awa baodiembela susi na baluka poto. Nga na kamwe namoni masa na kati, mais namoni osimba foto, okangisi foto na to bazongi ballon d'or te. Mabe nalobi nabi eza ya solo, donc babetaki te, azwi ballon d'or te, kangisa foto na Messi po bacongolais mpo balukaka nasala eloko nabangisa bacongolais, nasala naza danger. Namoni papa chéri na kati ya sala babela, nous avons la présence de papa chéri mamisi bina papi makolo mayanzi obino obenga Ken Piana komine Ken Makizembe famille na bango. Oh, okamwaka te. Bon, sikoyo mpona soki papa chéri aza danger, pourquoi komaka te Ken Ipupa? Oh, Mpiana eza kombo nete. Kombo nete ayiba atala baleader tout koma kozwa Piana famille yango Makizembe. Nga nayoki soni te, mais moko batiaki masa na ngai Efanzo Ipupa mpona cinq chroniqueur ya Congo balobaka bi atanga bango te. Nga na longwe te, oyo batanga bino te, nga longwe. Nga président nanga binada maleki na te babiki no bachroniqueur baporte parole balobaka bien na Congo, atangi 5, atangi so na Roger te, tozwa neti ya demisi topesi bino. Atanga bino te, lobi asepelaka nde na bino te, bolukilaka baproblème, alingaka nde bino te. Omoni motu oyo abenga yo Ken Pia, Ken Makizembe, po oyebi ke oyo osola nde nga oyebi nga œil pour œil, dent pour dent, quoi, loi d'Italie nde mpe loi d'Italie otanga nociki te. Nga abangaka te yo nde na kankolo grandi soki na Lubumbashi oye na vie ya bamilitaire, oyo kocomprendre bato ndenge okana makele masese eleka oyo trop babon bakabutuzu oza oyebi baaka, oyebi basikoft, oyebi baarme ya arme, oyebi nga yebi yango te. Yango moni olobaka makambo oza na problème ya articulation. Babakuti Fally patron, bayebi Fally, bayebi Fally Pupa, bakuti patron ndoko moko abonga makambo. Ngai toyebani, toza na bawenge te, toza na baquartier na te te, toza bapauvre, toyebani nde bongo. Bobokaki na bino bino natangi boboka kesi, bato bayebi ye te, bato mona ale te, batanga badia, bayebi badia te, batanga basule boboka kese. Manika koka boye to abimisa bafoto akala ye, aloba aza vrai chéri, aza vrai chéri. Naza na ntina ne te, makambo na ye etali ye. Mpe jour namoni na kima, namonakani bapeto ya bashege basenga so bambongo soko ya mwasi na papa okende bavanda na mama kele soki aki siffle pri, soki asi Cristiano moto acibi okei. Namona motu moko te na bango auta wana na mbula, alekanga na toilette, akende na toilette, alekanga na toilette bosaka oyebisa bamare na bino, oyebisa bango ndenge bama makelele soki aki pri, okanisi mesi moto acibi mbula. Okei te. Bandala Ivamba apesa bango chambre na nani moko asala, balala na chambre moko moke, chambre moko bapesa bango. Akosa Ive Kambala tozotya bapareil na butu, ye moko appareil elalaka te. Ive Kambala moto azo ronfle, yango appareil azo ronfle. Nzoka ye moko eh, makolo mayandi autrement dit eh, ken makizembe. Pourquoi patron ozolongola yango? Oza na super patron te, olataka bien te, oza no bien te, koma motu monene bongo. Ye moko balingi na compte ya site, ye na compte ya 100 site nana olingi jo moko vilain, ayebi oloba te, alataka mabe, ebemba cellulaire ti lelo ekenda reta, ekenda mwa reta mpo ye alataka mabe. Bato tu bayaka moto alataka mabe, ye eh, alingi kato trop na bilamba mata makasi, olingi papa weni. Omoni nga lelo émission tosali na botala émission tosali na eh, semaine passée na kati ya ndako na ngai, tofonga baporte nio bamasanga ti lelo nasali émission na ndako te. Sala totala ti boba tokokani, osala émission totala na palais te. Napesi yo condition moko: sala émission na chambre na yo, na salon na yo, na cuisine na yo, na véranda na yo. Nsima saria azonga asala mpe émission na chambre na nga, na cuisine na nga, ndenge tolesaki tokokani. Omona bino orchestre na bino, apa patron na bino, omona orchestre na bino bovivaka kuna, apa patron na bino nga nakisa na libongo lote moto ya diesel adoré, nakisa lisapi wana bague ya or ya 1000 $, nakisa lisapi wana bague ya joaillerie ya 1000 $, wana liboko wana gourmet ya quartier, wana bracelet ya or, tout or na or. L'établissement Safe Choice General Trading. Nous sommes localisés à Dubaï et bien également à Kinshasa sur GB. Vous pouvez nous contacter sur l'adresse ci-dessous. Notre entreprise a le but de guider toutes les personnalités du monde entier, toute la diaspora, tous les Congolais qui désirent visiter Dubaï, qui désirent faire des achats à Dubaï sans pour autant voyager vers Dubaï, les achats sur commande, les achats de voitures, les achats de pièces de rechange. Nous sommes là pour vous guider. Établissement Safe Choice, nous sommes votre guide touristique à Dubaï. Lorsque vous voulez venir en famille, visiter Dubaï, le vrai Dubaï, n'est pas seulement visiter le marché de Dubaï, visiter Dubaï de toute son entièreté, contactez l'établissement Safe Choice General Trading. Si vous voulez obtenir vos visas pour Dubaï, les visas dans moins de 48 heures, contactez établissement Safe Choice. Pour vos questions de conteneurs de Dubaï, Boma, Dubaï, Matadi, Dubaï, Kinshasa, nous faisons le fret pour vous et la douane pour vous. Nous sommes aussi votre guide si vous voulez investir à Dubaï, acheter des appartements, investissez en termes de projets de rentabilité, des projets de factibilité à Dubaï. Nous sommes la voie la plus sûre pour vous guider. L'établissement Safe Choice, la voie la plus sûre, la voie la plus crédible pour pouvoir visiter Dubaï, faire des affaires avec nous. Merci de nous avoir contactés. Bye bye. Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Bonjour très chers téléspectateurs, bonjour bandeko balandi ya Afrique Elengi. Comme je vous l'ai toujours dit, c'est moi la votre Saria 33 degrés, mosala ebengi biso kaka ndenge ezalaka. Sans plus tarder, donc déjà donc ebele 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 te. Un grand merci à Peggy Bokele, Peggy Bokele de tous les temps, de tous les temps. À ma droite plutôt, je suis avec Blanchard Mosaka, nayebi ke boloba Blanchard Mosaka lisusu. Mosala moto ebengi biso, donc bonjour Blanchard Mosaka. Bonjour Saria, 33 degrés Celsius. Vrai chérie, Miss na biso, Miss ya presse congolaise. Na ndenge mabe te bokamwa te, nasali 25 ans, kala te 26 ans na boulot. Fio na moni na Miss na bino, vrai chérie, mwasi kitoko. Eza Saria, 33 degrés. Na ndenge mabe te bosilika te quoi. Taka mwana académie a dessiné dessin. Etambola te, mais po fatia ngo 10 sur 10. Bo moto Nzambe asali kitoko bozotambola na ye. So na kumisi aspect na ye mabe eza wapi? Bato mitema mabe bayalaka. Vraiment, boboya te peki. Atia bakilele ebele ebele, bato ba mafuta ne ebele ebele akoma nene ti yo te. Ça défi à 100 crayon boye bozwi. En tout cas, merci beaucoup. Babongaka na minda rouge ya boîte. Na moi so benga tindeli oleki na ye. Bata na presse oyo. Merci beaucoup, Blanchard Bosaka, bonne santé. Bonne santé, quand on moninga na zaka bonne santé, donc ton papa chéri aza bien. Ndenge mabe te soso ezali ya direct. Ton papa chéri aza bien. Nga pe mosaka nazaka vrai. Et puis mikolo tête haute. Nabi meilleur porte-parole na mitema ya bato. Parce que biso tosali eloko monene na ne. Moto asali campagne nango ye Blanchard Mosaka. Deux fois te nayebisaka bato ebele makele botyaka bapesa mouvement simba fula okoka te, bapesa site simba fula fo fingaka kaka so ofingi te okoka kofula te. Donc mais biso tosalaka boulot, moto atali atali bapatron nakaleke pamba. Mosaka azoloba na convaincaka mitema bato na parole mo na baparole nzambe apesanga grâce ya kozala na parole convaincante, naza na baargument moko solide. Biso tobaye batali nayebi korelier l'utile à l'agréable. Nde nakumisali concert, nde nalobeli album to bato bakotala batali na RT. Chéra moto nasali 25 ans na boulot, nakendaka RTNT chaque dimanche, mwa moyaka na kati ya dimanche. Donc so na calcule nakende RTNC ata bamillions de millions de millions de fois. 25 ans. Plan oyo tobwakaki abeda ya chanson ya Abeda Chour, l'homme qui casse la baraque, bapatron baraka. Merci beaucoup, Blanchard Mosaka. Natunaki yo boni santé. Atoyaka boni santé. Asante ka ndenge omoni elongo boye, naza bien, elengi vrai noko na mbali kitoko te, vrai noko po ebele mpo balinga ata mwasi fo akoma patron site nsima komokosa bino, amokosa bino patron site. Nakopase, nakobenga numéro Mosaka, osala na Mosaka, osala na papa chéri, osala na Roger Ngani nde akomolinga bamama. Mais biso sans boulot nakolinga mpe kaka mama po biloko to babasi basepelaka nango, tozalaka nango na nzoto na ndenge mabe te, ebi na ndenge mabe te. Merci beaucoup. Comme kolongola mwa ralenti ndenge radio pile ezosila, nakomi mwa teti nabi na ndenge mabe te. Merci beaucoup, Blanchard Mosaka. Et mes parents, parents français, mon ami. Donc, ok, dans ma parents français. Ma copine Bedi Tumbala, championne. Moi, c'est à Pembe. Blanchard Mosaka, tu es ma solo concert na biso, il y a 200 $. Ah, voilà. Blanchard Mosaka, concert na bino, il y a 200 $. Ouais. Blanchard Mosaka, tout le monde plein à concert. Toyebi te, ezaka bainvitation bopesaki pesaki bato to 200 $ mpenza esalimaka? Mane bandaki na janvier, nandimi te, yano bafévrier ekimaki, bamars ezalaki yo te, bisanga avril mpe na bajuillet ezalaki, il paraît na bajuin nakutoyaki saria babengaki bameme baaoût eyalaki nango na baseptembre na baoctobre. Banda janvier ti lelo, bato to batiaka makelele ya concert ya 200 $, babeti te. So basuki ya makasi 50 $, so bameki moke 100. Nasepeli na jo ya ti babanderole. Moto akoyi babanderole, mwana académie wana, luka ngai, numéro na ngai ya 09 98 12 37 12. Mwana académie wana, tia babanderole ya biso na vie moko boye aotango bomoni ya biso likolo amayele. So na remarqué bien, donc tobanda otambola, babanderole bando ozalaka ya vie cadre oyo ya concert ezalaki, si je me trompe pas, 25 après bando. Nga nataki kombo te, nataki kombo te. Namoni kaka babanderole eza ya 25 $ na se, biso 200. Natuni bato batanga baclasse po basala math physique, nabi 25 $ na 200 wapi fois 8, donc okomi na prix ya 200 $. Ngabi abongona mayele ati yaya 200 mosusu 25 $. Mwana académie na félicitation, mwana mayele, oza mwana mayele. Vous comprenez, il faut respecter, hein, ba prix, hein, et puis le ndenge mabe te. Donc tobeti concert il y a 200, concert le plus cher du Congo en oyo 200 $ moto abeti aza te. Tala biso tobeti ya 650 $ na restaurant étoile. Ti musique ekufa obetama te, bondimaki te. Papa Chéri Mosaka, nasalinga président. Bona bango to esanga babengaka ngo nini? Babengaka ngo kimantakala. Donc babeti double patte coup moto codi na nyonso to bakongo babengaka so esangani place mo nde bamosaka bamélange mwa biloko te. Siko mélange wana potéose wa po mélange mosaka bi potéose na français potéose. Siko potéose wana nyonso babenga kimantakala. Papa Chéri abeti yango tumbala moko 200 $, concert le plus cher de l'année. D'ailleurs tozokota. Porte ya GLM. Pas président sortant, son excellence Joseph Kabila. Sénateur à vie. Donc, enclos ya suka ya ye nde okoti 200 $, plein à craquer. La salle était remplie comme un œuf, on dirait maki. Salle etondi bato, concept eki respecté, bato tout balati noir blanc. Yasimoki ngai na 3 pesi lokwa papa na ngai, papa chéri, tel père tel fils. Papa chéri alataki kitoko na ndenge mabe te, moto alataki kitoko koleka biso tu yaki papa chéri, parce que gilet wana ebana nde wana namona yango te. Sapato ezongala, ezobimisa baminda. Soki aniati boye kote, baseke bamonani. Soki aniati boye, namoni bagidele. Alors yaki mpe cher ta cher apisinga mosaka yo moni yango cher, mais mpa na ngai yaya prix ya unité représente combien? Oyo nasomi sapato kaka 12 000 dollars apama papa, 12 000 oyo na bakifu wana na baeste, mais nazwi stade de martyr. Oh, na France mpe école bape bango otanga na bango. Alors mais ya tiango na se na biso tobeti concert. Non, non, non. Et puis nayebisa bafanatique tout ya papa chéri, bamoureux tout ya bonne musique, désormais nauti concert nauti réunion na Bedachou na tete nde maboko banque baki na réunion wana. Moto asuka namoni na réunion na Patrick Ikane, chef d'entreprise. Babi na ngai bosaka yo moto olobaka makambo ya papa chéri, yebisa bato babonga, parce que na classe ya bato babonga tokaka trois sortes: tozalaka banoble, baclergé na bapetit peuple. Ndenge rang ya kozwila mosolo esalama, totango na histoire, banoble, baclergé na bapetit peuple. Banoble eza lokola baabedasur, batete ndai, bapatrik Ikane, baza banoble, parce que bamapa chéri ba 33 000 neti abedasur bamaki 32 000 $, Patrik Ikane amati na 12 000 euros, tete napesi na chèque ya 32 000 $. Donc nasalaki nayaki na réunion bango lobi, nayaki na bango na Rotana oyo eza lupangu ya Abed Ashur. Rotana tongo tosala yango na 16 niveau te, moni Rotana 16 niveau, mais en face ya mpe Victoire, immeuble ya tete 16 niveau. Tongo tosala yango, me tobandaki wana deuxième fois tosala wana. Bayebisi ngai boye: nayaki na réunion na bapatron, nayaki na patron na tete ne maboko banque, nayaki na réunion na Abed Achour, l'homme qui casse la baraque, bango to bapembe, nayaki na Patrick Ikane, chef d'entreprise. Babi na ngai boye: mosaka kiti bapesaka moto na esika elakisaka valeur na ye. Soki papa Félix Tshisekedi lelo, son excellence, ayetala mpa na bino, ata kiti eza sika, otosomba ngo na Delvo to na ville, okopupula yango omoi lokola ekobebisa patalo ya mokonzi. Mais nga soki ayetala mpa na bino to soki opesaka kiti ya Kopal, bakoma mpe Primis to bakoma Skol yango, soki opesaka kiti wana asombaka biere, okamboka nzo na respectaka kiti. Balobi na nga boye: désormais soki bango misato baza na concert ya papa chéri, omoni Abeda Chour na concert, l'homme qui casse la baraque, omoni tete nde maboko banque na concert, omoni Patrick Ikane na concert, mpo na kobamba mbongo fo luka ngai moto ya 100 $, natie bino na papier na liste na se ya 500 $. Trois personnes wana dia bamati na podium. Babamataka ba 32 000, ba 22 000, ba 10 000. Trois personnes wana dia bamati, bato basamba ye. Bato ba100 tu boya na kotia bino na liste loko botika fleur na matanga na 12 heures to bato biere eyaka. Et puis nalobelela selo motu mosi naza besoin présent présent, olakisi 100 $ na yo, oleki dudu grand prêtre muta couleur, olakisi 100 $, olakisi na podium. Bato franc congolais na kotia kati na porte na changer mondie te. Makambo ezali bongo, mondie si asalaki papa chéri grâce, mondie nde tatikala na bamakambo. Donc nazoya papa, merci beaucoup. Nazoya makambo, donc epeseli mbongo échanger. Omoni premier motu batie mbongo, balongoli chapeau, premier mbongo nakei naki na chèque na télévision. Donc tete na merci maboko banque mpo maboko letanga mbongo avant banque. Et puis Abed Achour, l'homme qui casse la baraque. Et puis même na baclip, omoni botaki clip Abed Achour, non? Ouais, total équipe. Alors tobandi. Merci, merci, merci. Chose promise, chose faite, chose dite, chose faite. Il a dit, il a fait. Avec même avant bokóma na le 30 décembre, bokozwa otikele ya album na so badémarche. Bomoni yango, bato badéclare mama nasali 26 ans oyo, 26e année nazokende. Mon ami Carlos Kayembe, oyo 26e année nazokende na mosala oyo eki porte parole. Donc nabandi yango, namoni natuna age mpo basi bolaka neti na age te, nzoka bobotama na bino kaka me wana age te. Natala bandenge mosala oyo nabisaki yo, tala bandenge mosala oyo. Onosoka motakala na quartier na bino. Ozobeta bakede, sexe yaki bien impact te mona otikala motakala baokipe te. Tata oya pa otuluka mama, oloko na quartier pa. Pardon, nabongisa micro na ngai. Kota punda, ozo kota bakoma punda. Kota bakoma punda, yaki juste mais kota bakoma punda, ta numéro 2 ya punda. Donc on veut dire punda sommet na Los Angeles, ko yango te zela ya punda lokola pembe. Nazoya. Donc ntango batie nzembo ya Abed Achour na RTNC, mama silence radio. J'ai vu tous les personnels. Yeah. Mama moni eh, bato Congo mitema mabe, bazo na ba makambo tina koloba. J'ai vu tous les personnels ya RTNC badie donné ya ngumba ya nanga Chamberton, ba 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 peso mubenga, ba mami lela, ba vie na biso euh euh vie bengali ya bezo. Bato tout bakiti ntango batie clip ya Abed Achour, une eki une minute de silence, moto alobi te. Soki na bavard professeur asepeli biso tonie olie toyoti eloko moko ya sika makambo na mono natali balbum bato ebele bayebwaka na ye te nse namoni balbum to mais eloko namoni yango te. Bato tout silence radio. Yango bapatron balobi tozobwaka clip oyo na ordre croissant. Tobandi na bapatron tete ndai, patron maboko bank, tobandi na Abed Achour maboko bank, tobandi na Abed Achour patron, tobwaka clip. Après tobwaki clip ya Elga Élégance. Après wana nde tobwaka clip bato bazo débrouiller mbongo. Mais bapatron balobi nayebisa bino, mon dieu, bapatron bayebisa bino boye, nasepela na mon dieu na yo. Bapatron balobi nayebisa bino boye na mon dieu, nayebisa bino boye: soki oye concert Abed, oye concert ya Papa Chéri, amoni Abed Achour na kati, amati aza na kati, omoni tetele maboko banke, omoni Patrick Ikane, bato ba 32 000 dollars wana. Soki oza na sa na yo ya mawa, luka ngai na komona papier duplicate, nakobenga lokola na 12 heures ta batiaka fleur ya matanga ava ebembe kende bokutana. Bato asala 22 000 na bo bokutana, nalobi yango. Et puis note bien, obela portugais, nota bene, boyela nango mayele. Soki omoni bato ya misato na concert, oza na 100 dollar, luka ngai na komona papier loko batikaka fleur na matanga, nakobenga yo. Epuis na besoin présent na biso mama. Non, Papa Chéri aza Papa Chéri. Merci beaucoup déjà bato ba 100 dollars na bato ya se ya ba 1000 bayoki. Zumona tunaka ndoko na mama Kamoluba, mama Kamwana, l'unique porte-parole na Congo oyo papa na mama côté na bango baprésident de la République, Kasavubu na Félix Tshisekedi. Obanda obetela mpe tolo boye te banda président Fatshi akoti, Fatshi Béton. Kapala naki kote mwana basankara, biso basankara toyeki neti kota tata Joseph Kasavubu, kota Roger Ngandu na ye na Papa Chéri, toza kota mama. Soki wana aza l'unique porte parole na Congo, papa bakota papa le président de la République ayaki na badijaki moko oyo kota mama président de la République yango nasala mwaki vantard na ndenge ya mabe te. Donc concert na biso tomatisi degré. Moto afra congolais nakotia cantine na porte, omeki na franc congolais, bakangi yo kobama. Papa, merci beaucoup. Message ekomi déjà, Blanchard Mosaka. L'artiste des artistes, ouais. L'artiste avec un grand A majuscule. Félicitations à Papa Chéri. Peggy Bokelela aleli mpe ba ah. Merci beaucoup Blanchard Mosaka. En fait biso nyonso tu toyebi soki baalbum ezobimaka nde ezalaka baprésident, baleader balingaka mingi kobimisa bagénérique. Mais tocomprendre ete na balle de match oyo tokanisa ekomi balle perdue, mais heureusement yango déjà c'est bon. Bandi biso na rumba, Papa Chéri anga atangisa biso so ekole ya sika to ndenge nini? Simon Kimbangu, tuna bato ya vuvwangu. Simon Kimbangu ava kufa na Lubumbashi, mpo Lubumbashi eki na nkombo te. Omoni lokola Zaire eyaka nango mpe na nkombo te. Mondele akoki kobenga fleuve na biso, anda kobenga Zaire elobi mai. Mondele akoki kobenga fleuve Nzadi te, abenga yango Zaire. Yango etikala Zaire. Zaire elobi Nzadi, Nzadi elobi mai. Simon Kimbangu na prison na Lubumbashi na Katanga, ava kufa bisa bango: nakokende mais Lubuma nti, Lubuma nti, Lubuma nti, Lubuma nti ebi nini? Bobomba mboka, bobomba mboka. Mindele bakoki kotanga Lubuma nti te, babengi yango Lubumba. Chance okuti na porte parole atangaka mwa mingi, amona connaissance générale mo ebele. Mosusu bandimaka nga te, mais naza ebembe. Bakundi lelo, bakolela yango lobi. Mokolo nakozala te nde boyeba valeur na ngai. Lubumba nti, Lubumba nti, nde batangi yango Lubumbashi, etikala Lubumbashi. Moto alobongo Simon Kimbangu. Baalbum tu na Congo bokomisaki biso na rythme moko, tobanda yango na générique te. Générique eza eloko ya bandima te. Yango bakokaka baleader na générique oyo babengisaki na parquet na kota ya générique te. Sikoyo animateur babengi na kota nini? Ya nzembo. Animateur nizala na lolendo, bakango na nzembo elenge ya tumbaku. So esalisi solo inti moto motie tumbako, tumbako ya makasi, parfum. Soki ezangi odeur, moto asombaka parfum alingaka te. Moso osomba parfum ena ntunga kitoko. Chanteur faut baye papa serabi œuvre, on reconnaît un artiste par ses œuvres. Chanteur faut bayeba no œuvre. Mais lelo chanteur tokomi be na générique. Bokumisi mboka ba générique, ya tozoka ko musique ebebi kaka eh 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 eh. Takalaka ti ta oh te musique ebebi. Papa Chaka binga na kozongisa bino. Je vais remettre le pendu à l'heure. Chanson. Abeda Chou. Congo bato na na Paris nakomi kaka félicitations. Ese nzala 50 ans nasala proverbe wana. Yango micro oyo. Te pesa nga fandisa bien. Eza ba compte elingaka nga te. Pesa nga fandisa ngo bien. Soki moto amoni ete alingi na nga eko nakoloba kaka maloba eza micro nde koboma nga nakoloba kaka. Comprenez, c'est l'ambiance. Asepela chemise ya pamba to ya punda te. Ah non non, yoka na bala. Générique biso na bese biso to considère générique le roi ti. Faux papa ata selon za ayebisa ayebisa yo ke faux papa ababokanga nzala na ti. Vrai papa bawelekaka nzala na biloko ya kolia fufu madesu pondu yango nde biloko ti bakangela yango nzala te générique eza eloko moko boye ya baanimateur yako asatine na lupango oluki te fo kozala na patente ozobule patron aza chanson on reconnaît un artiste par ses œuvres grand kala atikeli so générique te tabule atikeli so générique te générique ya tabule nayebi nango te générique ya lwambo nayebi nango te générique ya papa nayebi nango te batikeli so bato wana to bachanson générique ya bokelo esengi oyo mbasandoka toyebi yango te toyebi kaka bakunga générique ya mwasi oyo abanda miziki na congo ava mama mbilebele baya bamama tiala mwana dans les années 60 oyebaki ete koko na yo etisomba eh, koko na yo lisi eyenga wayemba nzembo ayoleli ya ngai na yo e bisengo ya biso mibale ata première fille aye mwasi ayemba ye wana atiki so générique te atiki so kunga toyebi elelo bino kutu bafille bozoyemba nzembo bapere na bino babotamaki te na bapare nde toyoka polo e polo yaka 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 tobongisa likambo oyo bozalaka te mais telema eza bien imite ce qui est bien yo mona lumumba te mobikaki premier ministre ya mboka oyo ngai namona ye tine te nabikaki mokonzi mpo batikaki makambo ya malamu fo kotika chanson toza na identité na biso mpo babo malais reggae wo umeno cry yango nde bango n'était pas gestion hip hop Ebi ota tuku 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 meki paradis fana bango hip hop rumba Jackson ti akufi abeti nango te ayebi ne mpe yango te nazoya merci beaucoup nasepela yango mpenza te tikanga nini aloba congolais bapesa ye rumba bakibe bapesa bango nini na bango te jazz te bacharanga na bango bakibe charanga grâce à toi njemando charanga bakita ti kinshasa bayeluka ta papa papa joseph chamala oyo bato bayebi miziki te babengaki grand kale mpo ngai nayebaka bakiti na susi na botake chercher ya musique congolaise na congo moto alingi na kiti général toliki 3 te toa 4 te ti sikoyo apomi konto toaka 3 ngai vieux Thomas Luwaka na papa chéri papa vieux Thomas Luwaka je connais le Congo bato baleki biso na kiti général toaka 3 ngai papa papa vieux Thomas Luwaka na papa chéri po papa chéri abengaka mayanga abengaka mayanga adelar abengaka rakoko ete pe ah, aza makasi na kiti général donc bakibe batika cubano baye kinshasa balikuwa grand kale mpo basala basala mélange ya rumba na, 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 na afro cubano ya babenga yango afro cubano na musique na bango grand kale ayembisa bango awa donc deux fois te biso fo topesa poids na gene na, na rumba papa chéri abandi biso na rumba ya bed ya chour mais rumba moko boye cravate rumba moko elengi abo banda na générique eza lokola bandima te biso générique totikela yango gentamicine ya tobandi na ordre croissant rumbe kuba rumbe kuba qui ne comprendre ke abaka evre ye aza leader ya evre saria mhm. aza leader ya evre ya kodiembela na générique te biloko bandima te ah ngai ndima générique okobeta mata 800 000 nano ndima na ngai yo te soki obetaka générique okontra générique donc tiake oza na motu mona kinshasa asepelaka nde na yo te amonako comédien ngai générique nandimaka ndima te biso générique boye kobeta bokumisa jatamisini bokumisa fise bokumisa pacho merci na papa chéri te papa chéri nde nzembo barumba parce que toyebi ke na ba décembre tobinaka nde mpenza ba générique mais il a dit le faire bomonaki deya dimanche nde bato bakomopesa ba félicitation atake bino na bedasur atake bino na tete ezaka barumba eza identité na biso mama qu'on le veuille ou pas bolataka bino ya liputa bolati bomundele meka liputa omona beauté no pene obombaka ebima eh! merci beaucoup oh, nga mpe amana biso mpe na swalulaka na complet liputa mm. abeta mpenza complet liputa foulard ya bamama ya batopoke lipapa mo marie capable père akweya alinga mpe père na système evoloko père akweya père akoka te. Père akoka te. Faux identité na yo. Tala nyeyo babengani na zamba. Akosaka banyama zamba kaka leopard ya pygmée. Bamboloko ya kokimela bangombe bango na vie yango kaka ye me akolaka te. Puku mutu arevesa ete awana vie na ngai te. Leopard biyaka beyaka mwana atovanda. Atinda ngo na chasse yaka na puku bana leopard bayaka na mboloko. Ti puku afisi vie zelaka naleka moleko alanda ngai. Aleka mboloko alandi niawa abatami. Aleki niawa abatami. Puku aleka niawa akangi puku. Babengani niawa na zamba oza mwana leopard te. Tozokosa bato. Eloko andima te kosankapare nango yanga ata mama elamba kodefa bapona yango place ya kovanda. Yo mona moto moko epai na pupula kita kita ya sika. Babisaki elamba nanga sete na boyi. Omona moto moko mbula okima koleka mbula. Bayoki elamba nanga ezwaka mai te nzoka ekenda yango lavage alingi asaka yango. Elamba kopona ya kodefa pona yango place ya kovanda. Moi mpo dimina yango eza te ata ya pepe kale moto alati osaisai akotya fini te sobe. Moi dimine eza te. Eloko ya bato ya bato anima gene topesa baanimateur. Chanson toyemba. Je sais nini ya Kaisala na Kaisala na César qui est César. Adie qui ce qui est à Dieu. Ya Nzambe topesa na Nzambe. Chant ba chanteur. Générique topesa ba animateur. Lelo bakoma koma bino ba leader bakoma koma ba bino ba parquet bolali na cachot pour na générique. Soki animateur olali na cachot pour na nini? Chanson. Le peuple meurt faute de connaissance. Merveille à toi, Déborah Njash, ma sœur depuis Paris. 6-4. Merveille à toi, Gladys Ngoya, Aigle Jeune, Wabi, moi, c'est Pembe. Donc, Ndenge mwa mwasi ya pembe. Eh, Gladys Ngoya pe mwasi ya pembe. Emi okota ngungi te na papa chéri. Eh, Gladys Ngoya yango wana. Merci beaucoup Blanchard Moussaka. Blanchard Moussaka ba générique ebele eza na terrain déjà par rapport à décembre nde ba musiciens. Ba générique ba animateur ya terrain lobana. Ba générique ebele eza na terrain par rapport ka ndenge ya décembre hein. Ba musiciens ba mesala ko binisa biso. Ozwi déjà temps ya koyoka ba générique. Te nga générique na yoka yango te. Natalaka yango na zapaka. Nga zalaka chanson. Oyo babisi ba chanson nayoki ba nzembo. Mais générique otuna nga yango te. Tala, générique ya lokola masanga na bar. Chanson eza lokola molangi. Bakolo baba nazoya yaya nazoya eza nango me tobima mama chantamisine nabi soki otuni bato ya babralima babiso nini mela masanga metika molangi molangi nde ndebisaka valeur ya masanga yango moto azonga na usine kopesa compte rendu ya vente masanga nalandaka toilette te biloko ya baanimateur mokolo ya générique obima na kofula gentamicine na fuli fise papa seko atyalika maloba mais rumba biso chanson prêtre ozaloba œuvre. On reconnaît un artiste par ses œuvres. On connaît l'arbre par ses fruits. Boyete. Merci beaucoup Blanchard Mosaka qui est dans tout droit. Oui, fruit moko amta sala exception. Car dans tout dans la loi tout exemptation mutu ko exempter azanga te. Loi exception azanga te. Fruit moko amta sala exception ke na yete mena makasa. Pondu kaka. Po linyoko batama na mabele. Mais linyoko ta babulo. À part linyoko. Tout le fruit ba manga, na mbuma. Lidame na mbuma. Blanchard Mosaka ozwi temps oyoka formidable. Ah, Sankara atindelaki ngai, masanga Sankara atindelaki ngai moi 3 4 plans, ça va. Ça va. Ah, président bravo na président na nga Wera aza camarade ya président na ngai. Ya kolongwa palette na likampa ke kota studio mpo asala eloko ya mabe te, ye aza wenge. Wenge moto azo contrôler musique congolaise. Toali presque na 40 ans parce que lelo clan wenge moto azo contrôler musique congolaise. Papa chéri président ya liboso ya wenge, donc vrai dire eza wenge, soki oza wenge te ocontrôler musique te. Omona masa na nga Fally alobaki mpona bima nadokaki ve na ngai JB Piana bakolo wenge. Omona Ferre bato tu batikali wenge na wenge bawata wenge, donc wenge moto ezokonza. Okomona même vieux Lutumba ndenge akufa ezuka mwana wenge po akende kobatela OK Jazz manda chante. Donc tu batikali bananaka wenge, soki olandi wenge tokobima te. Wenge eza na ba 40 ans moko esila. Mais formidable, formidable Saka atindeli nga 3 4 chansons. Bravo, oyo atindeli nga c'est bon. Na ba clip nayoki wana cousin na nga, a famille père na nga. Nakenda matanga, oui, nakenda matanga moko nakuti papa na mama, papa beli, nakuti papa na mama tango papa akina bien. Bazosola na mayela Sankara, baza ba mboka moko. Donc ye a cousin quoi, kota père aza cousin. Roger nga na ba papa chéri baza kota mama, mama maseba na ngai donc l'unique porte-parole na Congo. Aza na deux présidents de la République. Nga nakomi fier mikolo nakomi bangala ba orgueil, to bangala ba orgueil te, bangala ba aiguille, nakomi mo aiguille. Président Kasavubu na président Félix, nakomi mo aiguille. Kati na kokumisa bilamba na. Soki bokele wana bino. Vraiment, merci beaucoup Blanchard Mosaka. Tozwi temps, ozwi temps ya koyoka formidable déjà. Félicitations, pesi ba félicitations na président Werrason malgré ba générique misusu obi ozwi na temps ya oyoka. Générique nde nazwaka mpena temps te mpona mona biloko ba animateur. Moko mpe ya biso obima na ofeste kaka gentamicine. Bozela moko générique ebima. Bomona ofeste papa chéri te na ofeste gentamicine. Malgré papa chéri akokouronne yango mpo ekolo palais. Alors ape na palais madesu bona baba tinanga tinanga 200 euro tia mpo palais na ye. Mais ye apesaka biso chance mingi tolobela ye na banzembo. Mpo meme ndeke ava pimbwalaka nzete makasi eninganaka. Voilà. Merci beaucoup Blanchard Mosaka. Affaire Yoji, affaire ba Yoji ya papa chéri. Donc moi polémique moi ekoti to comprendre te ba papa chéri affaire soki malesama affaire soki nini ba Yoji par rapport ya générique ya formidable maman elo même na kati wana je sais pas soki ozwi temps oyoka yango. Te botika petit na ngai kombo na nani Jamaïque? Ah Jamaïque. Te ye mama Yoshi ayebi yango te ye oyo te na bakivu Yoshi moko osomi na bakivu wana okosomba ekole ye aza na ta mama Yoshi te ye alavi kaka kechi na ye akende rep ye mama Yoshi longola ye mwe wana ya innocent na biloko wana et puis président Wera ondima jamais animateur na finga master na ye Sankara pe te alobi aloba ndenge le nini otyango bongo même Sankara osepela te ke animateur afinga camarade ya président Wera petit na ngai Jacques Naïka ayebi ke yauta bakivu ba est Yoshi moko ya ba 7000 ba est na Yoshi ozwi ekole mobimba te Yoshi moko koteka ozwi ozwi stade martyr te ye te akokufa ata soki alata ne Yoshi te abosaki akesha akende répétition botika petit na ngai avanda nalingaki mingi banda ba de best azwaka te boake pa Bill Clinton ye te nsima ye boye alors ye akendaka avant pa Bill Bill nde ntango aboyi ake te yango moko kaka akendaka boye Bill mpe yango maison mère Bill mpe azaka mwana président te botika petit na biso ayebi ke mama Yoshi moye asombi Yoshi so azwi lokuta asomba Yoshi alolela te akokufa azolela meya nango te azolelaka mbongo na ngai po asombi Yoshi Yoshi mamune te abwakisa mama nayebi yango te wana ye innocent te soki abwaki Yoshi abwaki mbwakela président Wera andimi ebima te président Wera masta président na biso te asimba esimba te même Sankara ogangela ye mais dete petit mozungu akogangela ye biso bana oye tokendaka toilette moko tolingi bapolémique te album baninga ebimi tobetela yango maboko donc voilà. Merci beaucoup Aimé Farah, parent français, mon ami. Salem Makondo de Paris et Akati, ma copine Bedi Tumba la star, la championne. Ornella Matingo, moi c'est moi sa taille. Merci beaucoup Blanchard Mosaka, tu continuer l'émission, Blanchard Mosaka, tout le monde on fan à Barcelone. Ouais. Voilà, fanatique à Barcelone. Un mot gentil pour na Christian Messi. Na ndenge azwaki 6 ballons d'or wana. Pas tokabanaka na boss na ngai yango wana. Boss na ngai alingaka Cristiano, ngai alingaka Messi. Messi, félicitations, abimi meilleur buteur ya Liga, meilleur buteur ya Ligue des Champions, meilleur joueur ya Liga, meilleur joueur ya Ligue des Champions. Aza na bapasse décisive ebele, aza na babi ebele, azwi the best ya FIFA, meilleur joueur ya FIFA. Donc voilà, azwaki 6 ballons d'or, en tout cas vraiment nazozanga bamo pele abi susi na ye mpo abeta na Messi place moko te Maradona abi susi na ye vestiaire mwana Messi te. Messi aza la parole ya Pogba. Pogba alobaki Messi, Pogba abaki biso na ba Cristiano na bato tu tobetaka bale, mais Messi aza bale. Omoni bato babeta musique na Congo, mais papa chéri aza musique. Nayebi te so na comprendre ngai. Si ça na sike so si sike no comprendre bien. Donc bato tu babetaka so namoni omela sike ovide kutu basepe na bango so naki bien mabe boyebela sike te opazotala yo wana mela sike na Congo bato bakokolanda no bakolo so mama Congo okufi omona moto biso ile moni yele bino lotelaka mobulu nga tuna mama tali moni loteli yoki na fleuve yoki na wenze ye baki na chambre 5 ye na chambre 4 ya yo moko ni tomoni kaka ya ye mela na yo sike mama ye bamelaka nde ozotala omelaka na ye ozobule na félicitaki Messi azwaki ballon d'or na ye voilà mpo balobaki biso obetaka bale mais Messi aza bale papa bi atwita bi aza incomparable. Marcelo alobi ndenge okangisa Messi ya te soki okangisi akomi passer soki okangisi kota passe akomi le marché akomi otambola na terrain mais otiki ba Suarez babeta ntango ozalaki bi baci bino bi batuna Zoé Boteng batuna Boteng ya Allemagne watisa bi ndenge okoyi tout droit Michael Jackson na clip abi te aza Messi et puis asalisa faute yango pa 5 asalisa suna gardien akwesi ye tout droit ti bi de fois ekomi bato mibale. Donc voilà Messi, aza Messi, félicitations. Ndenge azwaki ballon d'or 7 6e. Et puis alobi ya ndoyo akobeta balo abandelaka mpo azotikala te ba 7e ballon d'or eza. Nga moto ya Barcelone. Tokendaki lobi na pe moto atiaki bifaci. Merci beaucoup Blanchard. Ngai nabeta masolo oyo. Nabeta yango à conséquence de cause. Parce que Nabeta première division avant Messi na Cristiano. Biso babeta yango nde batala bale na TV. Nazokoma mosaka na bale, natiaka vite abi. Kombo nanga Blanchard Mavuzi Mambo. Famille Mavuzi na mongala te. Nazoka chance que kota papa président de la République Kasavubu, kota maman président de la République Félix. Mpona mokongo moluba. Mingi porte-parole aza na deux présidents, ye na moi moi orgueil, moi orgueil ebele. Moi orgueil, moi orgueil. Donc voilà. Donc euh, Messi bravo. Voilà. Merci beaucoup Blanchard Mosaka. Blanchard Mosaka question moi eza awa. Euh, relation nini oza nango na en fait petit frère na Fally Ipupa parce que eke lokola oboyisi ye parce que ye mpe azalaki invité na euh, na soirée wana oyo bapesaki ba Messi ballon d'or na ye donc euh, eke lokola ke non yo oboyisi ye ke azalaki invité te akangaki beaucoup plus de photo na drogue bana mpasi akanga na Messi toza mposa toyeba relation nini oza nango na Fally pourquoi okende yango bongo bana balobi yango yo yo tanga bakombo te totala ye émission te tanga bakombo banga yo te bon nga so otangi kombo te mona répondre yo te tanga bakombo nayebi so émission mosalaki na babengi nga baotanga bakombo mais kotanga kombo na répondre yo kaka nayebi so eza na bana bango nao mabe voilà bokote na kosi eza eza bandeko mwa ba chroniqueur kote bandeko na tata biso bandeko na tata bandeko na tata biso male malembe donc male malembe eza ba otanga kombo zala bien na otanga yo ka question na ngati na suka donc bandeko moko ya ba chroniqueur eza Mike nako eh pardon excusez euh, Ken Piana na Manike basaleli yango analyse donc bafandi mpenza bakei nango bakei nango donc nabema wana wenge bakei nango neti 12 quoi donc eh, yo koloba na Fally bongo te ke non ndenge orépondaki ndeko na biso moko ya chroniqueuse ke non Fally azalaki invité te Fally akanga nde photo na Messi akangi na drogue bandenge nini donc Ken Piana na Manike bafandeli yango vraiment basaleli yango analyse bakende yango donc eh, mwa connexion ya biso akili ezalaka mwa mobulu nakolakisa yango bakende yango vraiment ouais. badipo dipo na mibale otangi wana moyen na répondre bango eya te mpo bayebani te balukaka gaz bayebi yango koloba te baa mpe na recherche te nga beti bale nabeti na première division Messi abetaka avant Messi na Cristiano ba babeta bale wapi ekomi oyo ozoyayaya ntango naobeta bale papi mayanzi makolo mayanzi oyo bino obengaka Ken Piana. Ah, peki bokele komona ezala papi makolo mayanzi. Eh, ntango nabeta bale papi makolo mayanzi aoteka singles na Velodrome. Otuni moto batunaka te. Peki bokele okangi. Aoyede yo. Mpo bango bayi kofinga te, bayi koloba pe te. Papi makolo mayanzi aoteka singles na Velodrome. Nazobeta bale papi makolo mayanzi atekaka singles ayebi mama bale te. Petwala mosusu ya mwasi wana namoni na lopala nayebaka te soki mwasi soki mobali na comprenake te nayebaka position te mpo namoni liboso place ma plat abayeba shimboki na pala lekanga na kobusa Mercedes ya olekanga wana nayebi komole te ayebi afashe nayebi mama miziki te mama bale te awa badiembela susi na baluka poto kani mokonzi obomi chronique musicale na Congo lelo mosusu akomi kaka na passeport na affaire étranger akufela ata na mai na Turquie eti bakende kaka poto atali mpo ndenge oza ondire wa passeport te bokolimwa lelo chroniqueur na chroniqueuse alingi otika na Kinshasa aza te bato bakomi kaka poto ebele babungi ya mosusu omoni aza na Turquie azokosa aza na Londres mosusu aza na Tchad azokosa aza na Maroc mosusu nakuti bango na Dubai mosusu babimi bamari babimi bamari bamama mari awa mosusu babimi bamama mari awa bokoma bapetia bayebi mama miziki te bayebi na mama miziki te bayebi mama bale te wana na epapi mayanzi bango mibale mwana fula bango eza te mpo nayebi bango te oyo mosusu aluka te aluka ti mwana na nga ata mosusu ta mosusu badimiaka esimba te alukaka mode to aluki dimiaka esimbaka te ngo odimiaka nini bo bel homme vrai jol wanga odimiaka ndeni sans internet sans musique mwasi aolingani kaka nga raisonnement masi azwaka na bozongi na brise na nzela tobalaki émission te zwaka na nga na basi nini na nzela namoni yango na fula basapote nanga nalata yango te ça fait un mois basi ya lézard ya Weston nalati patala nini nga mpa nanga babeyaka te patala punda nalati ceinture ya Gucci nouveau modèle ya noir batya nioka bino ota ba Gucci ba doré na ba argent oyo ya noir batya nioka nalati chemise ya punda ya Los Angeles ya punda te batye ticket te ya Los Angeles na chapeau nango omona chapeau nango batia punda baaccessoire nabengaki chef d'état major atina nga basoda mpo na kotambola na babijou yango moni babengaka lingango mpo bozotinda moto ya force station ataki moto malamu akosala mabe yango bajipe ezotambola tambola partout mpo nga natambola. Eza mpe cher te, bijou ya soki 5000 dollars pamba. Oyo bijou oyo babenga joaillerie. Bijou joaillerie elobi nini? Patron moko atunaka yango chroniqueur, soki chroniqueuse moko azoma ndenge aloba ya te. Bijou joaillerie elobi kaka bijou eza na pierre na kati. Ah, Nzambe, mosaka classe ebele, eh? Bijou, amoni bijou eza na pierre. Bijou joaillerie. Yango babengaka yango bijou joaillerie. Donc bijou eza na pierre na kati, bapierre lokola ni émeraude, œil du tigre. Soki fo ya moto mayele, wa moto ya classe ebele, mpo bamonaka loboyi na bachroniqueur bebayebi nango naloba te, bayeba mpe makambo nalobaka te. Fo tuna bijou ya joaillerie, eza bijou eza na pierre na kati. Oyo eza na pierre, oyo na pierre, mille mille mille. Naza na bagourmette ya quartier, naza na montre ya badiesel, ya badoré. Donc nde nalati bijou ya badishaba. Omoni cameraman asepeli, aza ndenge Nzambe asala. So Nzambe ya kobunga te, ate eloko moko ati te. Mais tanga ta baaccessoire epe tanga nalinga te, mposa kotielanga roche ekoma neti olobaki nini, natikali mosusu. Soki moto aya, tobungisi 100 dollar, akokanga bakama nanga kato, akokanga bango, atelemeli bango, bafuta mbongo na ye. Me nga nobanga mpona tya. Aondima te kokoyiba. Soki azunga bongi na ye, nandima te. Nakotemisa moto ya Egypte 5000 kita pesanga fongola. Mwana France na Dubai bisenga mosaka otomela chaînette boye, me na matonge ekete, na matonge na France, na moto afuta etika bia miyibi bazaka partout. Mwasi na nga na Dubai ya Belgique abi oyo okoleka te na Belgique, oleka te, bacongolais baoyibo bijou. Tokokani mbeto ndenge mona bango ti bafongola porte aluminium oyo babayere na bango bafungolaka te, po bango bafutelaka bayere. Nafungola porte aluminium te, tete ofutaka mbongo le théâtre. Fo fungola porte ebende, nafungola porte aluminium ba 3000, ya ba 5000, oyo bapatron balalaka nango na prêtre dekar bapale. Narêva mikili te, nakendaka, nayakaka naka na mwasi ya poto na betu. Soki nazo ronfle, moto akonzanga ya Blanchard, oronfle mingi. Naseki tu mbala osomba ngulu, soki nazo ronfle mingi, ngulu moto asala yango ya ngai. Donc toatingi mona bapeti wana te, bayebi nanu koloba te. Nalobi mabe te, ngabi oh, namoni masa na nga Messi azwisi ballon d'or na ye. Donc bamoto azalaki orateur, orateur okoma bayebi na bango te orateur. Donc moto aza oyo koanime journée, c'était Didier Drogba. Lisolo moko toleki ya makasi wana, Drogba na Mbappé, hein? Or réponse ya berger ya berger na bergerie. Mbappé bapola na Barcelone, basi petit moko aye ya 10 ans abetaka bala skit komene. Drogba bapola contre Barcelone, mais azo bango coupe, apesaka Ines, atiaka bi. Mais petit moko aza na 10, abetaka bala, bokangisa photo abine. Topoli petit boye so ya petit, bokenda petit wana na ntina nete petit wana nani? Kylian Mbappé. Lelo aye, babengi ye comme orateur, akuti Mbappé aza nominé parmi bato ya ballon d'or. Moto oyo négligeaka, lelo aye na scène, babengi ye pa ye nde prêtre, ye aza parmi baprêtre. Lelo doro bato akomoluka photo na Mbappé. Moto aboyaka photo na ye, lelo akomoluka photo na ye. Ngai nde akomoluka photo na ye. Ese bapeto baya na barecherche oyo, ese bato nde batali, bacomprendre mpe lisolo yango, bayebi na bango mpe te. Ngai nayebi yango, mais Mbappé nalobaka nini? Check papa chéri, check, c'est pas pareil. Ayebi papa chéri. Nga na kamwe, namoni masa na kati, mais namoni osimba photo, okangisi photo na Drogba. Drogba azwaki nde ballon d'or te. Mabeli nalobi, lobi eza resu ya solo. Drogba babetaki te, azwi ballon d'or te. Kangisa photo na Messi, po bacongolais mpe balukaka nasala eloko moko nabangisa bacongolais, nasala nga naza danger. Namoni papa chéri na kati ya sala, babela: "Nous avons la présence de papa chéri." Mamisi bina. Namoni kaka photo mabe, nalobi yango wana. Soki bangi bazwango, bakomisa yango danger. Ese bapeti oyebi Fally kolekanga bango, bakutani nazoya. Tozoloba ngai, nga Fally aza mutu na ngai ya mwana. Ta tozalaka na ye papi makolo mayenze, bino obenga Ken Piana, komina Ken Makizembe, famille na bango. Oh, okamwaka te. Bon, mpona soki papa chéri aza danger, pourquoi komaka te Ken Ipupa? Kombo neti ayibako, atala baleader tout, koma kozwa Piana, famille yango Makizembe. Nga loki soni te, naleli mi avance na famille Mavuzi. Je m'appelle, mon nom c'est Blanchard Mavuzi Mambu. Nazi koma mosaka na effort perso, nati vite abi tokende vite ya 2-0. Ale bakende biso 5 aye, tokende bango 2-0 na stade de Martyr wana. Mosaka moto atia bi effort perso nanga, nazwi kombo ya Mosaka. Licence na ngai ya 775. Donc leso nakangi misu, vieux costaud mai aotya drapeau na compte te. Mosaka ya petit na ye binadama, vieux costaud mai aotya drapeau teke joueur ya pai asalaka. Bajoueur bakoya mona Trésor Putu, babeti badada, bamise baye, nasalaka tous les deux parties. Ngai na roi Jésus. Nayaki menuisier mais nayebaki na koteya. Ngo Jésus tous les jours ba Jésus ba menuisier babetelaki tolo. Mais bateyi mpe babetelaki tolo naza bongo. Donc bango bayebi eloko te, bazoluka poto. Poto ya pasi eh. Biso nde tokendaka ngo toyakaka boye fo ndimaka biso tani baluka poto bafinga ebele mais moko batiaki masa na ngai efanzo ipupa mpona 5 chroniqueur ya Congo balobaka bien atanga bango te ngai nalongwe te oyo batanga bino te ngai alongwe nga président nanga binada maleki na te babiki no bachroniqueur baporte parole balobaka bien na Congo atangi 5 atangi so na Roger Ngani te tozwa lettre ya démission topesi bino atanga bino te lobi asepelaka nde na bino te bolukaka ye baproblème alingaka nde bino te nabi boye te ah je sais bien je reviens bientôt ndenge azoya te seke bapale na levide te boye te ata batangi bino te bayebi bino te bolobaka bien te omoni moto oyo abenga yo ken pia ken makizembe mpo oyebi ke oyo osola nde nga oyebi nga œil pour œil, dent pour dent quoi, loi de loi du talion quoi. Mine mpe loi du talion te botanga no tiki te nga abangaka te babetela te oki na fulo na kipaka te mpo na fulo bosila bakisi nde bozwa ya baskiskisi bozoyebana te yo nde na kankolo grandi soki na balubumbashi oye na vie ya bamilitaire oyo kocomprendre bato ndenge okana makele masese eleka oyo trop babu bakabututu oza oyebi aka oyebi basikoft oyebi baarme ya arme oyebi ngai yebi yango te yango moni olobaka makambo oza na problème ya articulation oza na accent tonique te fo oyeba na koloba oyebi oloba te yeba kotikela orchestre osalisi yango succès namonaki obandaki na wata te okomi na ipupa finalement ngembo apola boye nazoye poto kaka abandaka pa wata akomi na ipupa ngembo apolaka boye bamingi baninga ne tomoni ngembo akufi bandeke ngembo akufi andeke apumbwaka boya kozwa bandeke babi te biso tokala mapapu me na monoko bambwa babengi bambwa babi te monoko soki tokala mapapu te distinction ngembo apola tokopela to bandi pa wata oluki poto babengani yo oke epai ya ipupa oluka poto akipaka le yo te tomonaka pe te so grâce makolo azokende bino bokendaka te ozale bokobela bokosouffrir yoyebi fali to tokomaka kokoko yo alaka to tokomaki éternellement omoni papa chéri nzembo neyaka top partout tokendaka omba chef d'œuvre na biso ya liboso ndenge ipupa aa na kokoko moto akoma ebele baparticle yeyo ozalaka tokoma koko na papier nsima tovandi na linza na nido koloko ya kiti yo oyalaka wapi wana osimba babebi baminduki ya kankolo ekufa kufa ozosaka nango kuna ozalaka yo yebi ipupa yo yo lia lipa ezanga mateka na fali yo yo lala ntongo osala na fali na ba oyo nete baba oyo ezanga mokongo na studio ndiaye ngai na fali na sentinelle ya ndiaye omaka sentinelle ya ndiaye biso na fali abana ngai boye abana biso boye abi na vie mwana boregretaka te monaka tout bomonaka tout normal nga fali pupa sentinelle ya ndiaye 3 heures du matin boregretaka na vie te fali nakoti quartier latin te na mpe ayebani te mosaka mpe nakoti wenge te na mpe nayebani te petit mwa akenda nde bachik vie moza asepelaka na ye na baka baproblème nayebaka na ngai te petit na besoin baproblème oyo nyonso na okorige nga bachanson na studio na na bandaka mama miziki te nakelala na ndiaye yoka sentinelle azoba na biso lisolo na betoli toyebi yango na fali sentinelle abino biso boye papa moko aliaka safu ayoki safu elengi asi nzambe komo kosala eloko elengi bosala yango moke kokoti totyaka yango kati tosala yango monene boye nzambe apermetaki ye deuxième safu ekwele na liso asali 3 jours azomona te nzambe ayeli ye na ndoto ayebisi soki nalandaki elengi ya safu na yo ekangi na lino nasala yango monene lokola kokoti ndenge ekweli yo boye liso ndenge ekoma ndenge ayebisi kolo osalaka biloko tuna ndenge nango abi mwana ndima vino ndenge oza bondima bavino bino nde boza boaviaka te boapresiaka bato toyebi proverbe lisolo ka ngai na efali pupa moto abisa biso yango sentinelle ya ndiaye tosala album ya ya tala na temps vie moza abengi nga étudiant mona baza te azosaso na kani bayala te bayebi mpe ye te fali pupa nzela na ye ya kokende répétition balabala na nga mpo alonga akende mpo baselefu nzela balabala na nga donc mutu na ngai ya mbula mbula bazala te première chanson éternellement eloko esala chanson wana parole oyo nakomolula eza pese pese na kati ya molangi basusu balulaki lokola tv na basusu balulaki lokola filme na video pese na kati ya molangi basusu balulaki lokola filme na video elobi nini parole clé ya nzembo mpo nzembo ya na baparole clé nzembo ya na centre de gravité centre de gravité oyebi nango te centre de gravité elobi eloko moko koloba bato ebimisa babiloko ebele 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 bato bazwa yango parole esala succès na nzembo wana éternellement eza. Pesa na kati ya molangi basoso balulaki lokola filme na video. Moye badoda ye ezala te. Soki asali erreur nde abima bakododa ye. Mpo mokili elobaka nini? Na zanda basoso pese atulaka te. Nasali anti proverbe. Yango totyaka na nzembo wana éternellement. Na zanda basoso pesa kotula soki aza batami na kati ya molangi. Basoso bakotali lokola filme na video moye badoda ye eza te. Engai eloba nini? Bato baba mwasi pambi aza pa mibali baza mwasi moye atula eza te. Mobali mpe papa pesi baza ebele moye atula ye te. Mais soki mobali agarde fidélité akomi lokola na kati ya molangi bakotala ye lokola filme na video moye badoda ye ekozala te. C'est ça. Force ya proverbe eza explication. Oyebi yango te, ozalaka te. Tosali koroko, oyebi yango te, ozalaka te. Kutu na kati ya éternellement, noko na nga babi na nga blanche. Eloko nini nakozwa président na nga mpe asala ata vocal. Nde napesaka bor ya soki loboko oyebaka mpasi oyo lutu emonaka na nzungu na ntango ya balola bilei mbe esalaki lolelo te na ntango ya kolia. Soki loboko oyebaka mpasi oyo lutu emonaka na nzungu na ntango ya kobalola bilei, mbe esalaki lolendo te na ntango ya kolia. Elobi nini? Mpo moto alobaka proverbe me ayebi ntina nango te. Ngai nalobaka proverbe nabombaka explication. Eh? Explication proverbe eza lokola buka lupango yaka moke me soki otuni yango réunion ya famille soki oye na commissionnaire tokobengana yango. Ya nabomba bakomba ba explication na ngai. Elobi nini? Proverbe na ya patron nayembaka elobaka nini? Elobaki ke soki mama ayebaka mpasi oyo papa amonaka na nzela mosala mpo azwa mbongo balia na ndako mbe asalaki lolendo te ke o oh, etika bana baservir yo nakende na moziki nazotisa ina donc mpasi oyo pere amonaka mpo papa malamu aliaka mbongo oyo nani baso ya proverbe elimbisanga mpo ngai nasalaka proverbe te me nalobaka nde proverbe mhm. Papa malamu aliaka manga likolo ya nzete te akolia yango ye moko. Papa malamu aliaka manga na sa nzete mpo akolia na bato babomata nzete te. Donc veut dire mpasi papa amoni na mosala salaire ne fo ye nango na ndako alia na bato. Soki alia yango na babar akolia yango ye moko. Voilà nde nasalaka proverbe wana, napesi ye, apesi mpe patron na ye mpo eza komata poids patron mpe alingo mingi. Bapecha bazalaka te, ce sont des innocents na vie ya noko, baye koluka poto. Makambo soki oyebi te tala na misu, soki oyebi te tala na misu. Bayebi noko te koleka nga, bayebi ye te, bayebi ata mokie te. Babeyi boboka kesi na biro lelo, boboka kesi aza te. Baoyi biro bakasi biro ya noko te, boboka kesi mwana patron tata okola mwana patron. Toza na institut, toza na ekole Kimvula awa, naotanga na yane Viki Kakese oyo apostilaki maso esimbaki te. Viki Kakese oyo ata lunette, le lunetier, le lunetier là, lunetier makizembe oyebi te lunetier, moto alata lunette. Donc le lunetier là, Viki Kakese, naotanga na premier primaire na ekole oyo omoni, ekole omoni Viki Kakese, otangi na premier primaire. Na premier primaire Bobo Kakese aza na gardienne. Mama na papa na Bobo Kakese bakendaka déjà Paris, Belgique. Bango bayi makambo mwana patron, mwana vandu te, bakoma na mbinda batika locataire mwana patron. Bamona kaka Bobo na bureau neti jomo mpe ya débrouillard vie nde babiro balanda biso te. Aki mwana patron, papa nango na mbongo na mama nango koleka biso, koleka bapapa na biso. Na premier primaire bakenda, papa na bakendaka poto. Bobo Kakese moto akoma kokoko ye wana. Fali azoyembaka, azoloba, Bobo azokoma. Tofai na lise na nido na papier ya nsima, tozangi moko papier duplicateur. Ba bakuti Fali patron, bayebi Fali, bayebi Fali Pupa, bakuti patron ndoko boka bonga makambo. Ngai toyebani, toza na bawenge te, toza na bakartier na te te, toza bapauvre, toyebani nde bongo. Boboka ke na bino biro natangi Boboka Kese, bato bayebi ye te. Bato mona ale te, batanga badia, bayebi badia te, batanga basule. Boboka Kese moto afali ya liboso ye wana. Onga na tosali yango makambo avant ke po torapele ngango toki na titi kongo musicien Adolphe aye mosa biso lisolo ya nido na papier ya nsima na alani na osenga lobango te na TV point. Bango bayebi te, donc bayebi ndoko kolekanga te. Mwa respect ezala. Soki nazo nga koloba mama Ipupa ye to so oyebi nango te. Soki aza na 100 dollar se Ken Makolo Mayanzi oyo akoma Ken Piana lelo, Papi Makonzi Mayanzi Makizembe ali libanda, mosaka libanda baosenga 100 dollar. Mosaka bozwa 100 dollar, bopesa mosaka, bopesa suna voiture, bopesa suna 5000 dollar mpo aza na badette morale na nga. Oyo eza mamba wenge te, eza eloko te, eza à travers l'esprit nasala na ye mutu na nga, mutu na nga. Bango bayebi bango, tokuti bango ntango tokomi kota rond-point kobonga te. Peut-être tokomi kota rond-point ya Pierre bazala te, bayebi ye te. Bazoluka kaka poto so bakomi poto mpo kochange face epreuve andenge baki na biso te. Bakuti babokese mosusu baye nde koya, bayebi ye te. Donc moi respect na kofinga nga nga Nzambe asanga grâce. Ofinga nga ndeni ntango na koflaka mwasi ya poto, mutala na mbeto nabengisaki oyo ando nabengisaki huit fois. Oyo nyonso oluka okende, nga nabengisaki huit fois, nga nabengisa ye kanga mobali neti toke. À part wana ana dok 23 ans. Donc ndenge mona bapatron na patron na bino monani so kami lisusu vrai ndenge nalataka bien. Na bakar na bapale, oexplike nga neti nini, okofingela nga neti nini? Ve mwa bilanga mosaka nini Nzambe asali okomple so moto nga finga finga oka mokolo nga bien, kasi bango mpe baosalaka kala nde tokota décembre na soso mpe amatisi mbula nde tokota décembre ezosila, bango mpe amatisi mbula te, soso mpe amatisi mbula te, mbwa mpe na bino komi abakisi na nini. Nde babenga bango bayaya na baleki na bango, kasi mokolo yango wana soko bayebaka te, bango babulaka. Et puis docteur asi bango ebele, amona bango 4 fois na maternité, ba 3 fois. Nga monanga nga deux fois neti pa Manike na aleki, amoni Manike komeli fois na hôpital, Manike akenda komeli fois hôpital mpo na koya ano moto ayebi baba nini. Nasala proverbe moko boye, petit nanga Fabrikas azwango nazoya, nasala proverbe moko boye, petit nanga Fabrikas azwango, esala mpe Fabrikas na ebandeli na ye. Naloba boye, nasalango 5 liku nabi moto alekaka mutu na mokili aza te. Soki oleki ngai na mwindu, naleki na pembe. Oleki ngai na kobonga, naleki na kipiaka. Oleki na somba mapango, naleki na kofutela. Oleki ngai na kotala na bavoiture, ngai naleki na makolo na kibongai. Yango efula Fabrikas te. Nayebisa ye boye, eza yanga abelanga vie, merci. Oza comprendre mutu nanga, mutu alikaso botuna chanson efula ye oyo ebimisa ye. C'est vrai, monoko ekomi bololo, nazangi maloba ya koloba lelo. Bamasa na nga, père ayi nalaka akufi, bandeko ndako bokola babenga na bamasa, babotela baplan. Nasala nzembo, nasala maloba na moto akasi mosaka yaka chanson na bima na so nayoki tili esalanga plaisir boye. Nga aza mosaka, Nzambe asala ebeke décision ezala na futur, asalaki fort. Nakutana bavando tout avant, nakutana bapatron avant, tosala makambo avant. Tabi tokoya soki oloba nanga nasukii makala nanga na baavantage na bino. Mokolo oyo avandi na kiti chaise na chaise longue aleki mwana moke oyo aza likolo ya nzete na mwana mosika. Bapeti bayebi mama miziki te, bayebi mama mabale te. Ngai Nzambe asalaka joueur mama mabale na kobeta yango, mama miziki na kobeta yango. Soki yo kobeta nini, boyebi makambo eloko te, boluka kaka poto. Manika koka boye to abimisa bafoto akala ye, aloba aza vrai chéri. Aza vrai chéri. Naza na ntina ne te, makambo na ye etali ye. Nga boye so nakutani na kima, moto alakisa ngai ye nani, mwasi okima. Nani komene nani, grosse moulire na Bandal mpe so namoni na kima, namonakani bapeto ya bashege basenga so bambongo soko ya mwasi na yango. Nzube ana raison, mikolo kaka Nzube, Nzube alongwe kuna, apesa so bavérité na bango yaka Nzube. Peut-être so Nzube alekaki na alongwe na film, na film expliqué biso bozolela pa Yves Kambala, makelele partout, makelele ebele ebele ebele. Bo Yves Kambala apesa biso chambre na bacameraman na bino bapatron, makelele nde baza na mbula bakaprida. Kote soki siffle prix constate message chibi, donc mai etondi, zala prida, yeba ndenge akokimela. Omona te so siffle telema, ata babeti siffle moko asala neti neti azaka na bula poni. Kuna ezala bongo. Papa okende bavanda na mama kele, soki siffle prix, soki anti Cristiano moto achibi okei. Namona motu moko te na bango auta wana na mbula, alekanga na toilette, akenda na toilette, alekanga na toilette mosaka oyebisa bamare na bino, oyebisa bango ndenge bama makelele. Soki prix okanisi mesi moto achibi mbula. Wana na Bandal te. Bandal wana Yves Kambala apesa bango chambre na nani moko asala. Et puis nazobisa Yves Kambala na Vivi, soki asokoli bilamba, atandaka pa mwasi ya masta nanga poyela kwa afasi na bango nani, mami yuyu, atandaka wana, balala na chambre moko moke, chambre moko bapesa bango. Akosa Yves Kambala, tozotya baappareil na butu, ye moko appareil elalaka te. Yves Kambala moto azo ronfle yango, appareil azo ronfle, nzoka ye moko makolo mayandi. Autrement dit, Ken Makizembe, pokoma patron ozolongola yango, oza na super patron te, olataka bien te, oza no bien te, koma motu monene bongo, fo bakomi fo otalanaka te, bando elandanaka te, fondo nabi bo ozomona mwana akipaka petit te. Melo opesi nga ata nakipe afulama mpo kosala basa émission, azwa kutu mwana nga salisa émission, nakweyela nga te, toujours propre nanga bien. Mwana nga koyele pale nga na sepesa azaki ya envoûtement, nabwaki leki envoûtement ndenge nayebana makasi. Mwana pa yebana su, mwana pa yebana soki yebani, bayebanaka te. Tuna ete nati mpe docteur, tobotali ndenge moko, oye mpe badeya. Soki tolela pa Yves Kambala na chambrette moko kelele ebele. Babeta siffle nde kote kuna. Te, bapesa bato te, bape na mai na bango siffle. Soki kaka prix okanisa match te, mbula nde ezoyebayosoki Barcelone ti Real oktioli. Biloko eke. Moko alekanga, atimba toilette, akendaka toilette, alekanga. Donc ozobule après 5 ans ezongaka oyo akeba o 4e année, tozobanda janvier à la prudent. Soki bomoni yango neti ye so namoni azoleka nga nakotindika esusu akende bien. Ongaka sazala bandal. Teyama makelele. Omoni so ovandi na barena ntango osombaka nguba na babar ya somba mingi makelele areproconetaka pai azalaka. Donc ozobule ye alaka wana Yves Kambala moto apesa bango chambrette. Soki apesaka chambre wana na boule kende abomba bapareil alalaka nzuba abeti beti liso tolandi alalaka wana ye moko na bato nyonso balalaka wana na bachroniqueuse mpe na bachroniqueuse mpe soya bato apo akolinga boye te alingaka na bacompte na kopesa oyo nani bokuta na ye ye moko balingi na compte ya site ye na compte ya sans site nani akolingi jo moko vilain ayebi oloba te alataka mabe ebemba cellulaire ti lelo ekenda reta ekenda mwa reta mpo ye alataka mabe bato tu bayaka moto alataka mabe ye alingi kato trop na bilamba mata makasi ndenge papa wemba donc ndenge aza wana alalaka wana pa Yves Kambala oyo nakobenga na ye parce que Yves Kambala c'est camarade na nga nga na Yves Kambala ba musicien de Chris Business ta tozokola orchestre manzanza tozosala wana Black Armani orchestre mpe ba de Chris Business na de Chris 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 de Chris Kabeya oyo bamaneke asalaka orchestre nemo Black Armani ye musicien nga musicien Yves Kambala musicien Suzuki musicien toyebana na bebe yango dekisa yango Yves Kambala abenga patron stade napesi mbote yango abenga nga chariu po toki de blanchard tozotambola mpo badifferencie biso moko babenge basale moko chale obule sikoyo abenga nga chariu na konta ndule a patron stade Kamanyola eh, stade de martyr lelo c'est mon ami soki si Yves camarade na ngai moto aya na chambrette oyo notya mabaya ta batonga immeuble oyo azolala wana po tozongo yaka dépôt yango mpenza na bambula mabaya bambula basete mpo ayaki dépôt donc aliasaka na bakobengana ye aza afandaka wana apesa adresse omoni nga lelo émission tosali na botala émission tosali le passé eh, semaine passée na kati ya ndako na ngai tofonga baporte aluminium bamasanga ti lelo asali émission na ndako te sala totala ti boma tokokani osala émission totala na palais noti sala sala émission na palais tia kiti tozobaluka totali totalo oza te mama lingi porte parole atalaka 72 50 pouces ya led na salon na veranda 70 pouces ya led na salon 42 pouces na chambre 42 pouces na veranda beta machine esala combien de pouces Blaise mwana ista Blaise avait eleki ebele mais apecha batalaka tv ya kuki ya gowu non omona pourquoi aleki likolo ya tv na ye omoni tv ekomi losoloso mosusu natunaka peti na ngai pourquoi aleki likolo ya tv tv na bino ekomi losoloso ya ku tv akuki ya kato tuta mitendo oyo pourquoi oyo kolo tv to pourquoi oza telecommande ya tv oyo eloko peti ayinelanga yango wana nde ah, ok oyo mwasi mona kipe te nayebaka te soki mwasi soki mobali nayebaka nanga position te nayebaka nanga position te mokolo namoni na pala azomela biloko amela cigarette moko naluki coton namoni te na comprendre ke baplan na ye wana amelaka wana amela mpe babiloko yango kaka ça peut être nzoto nde etungisa soki lelo tokopesa ta raison shika te bimi mais seka shika te eyalaki mais nateleka bi ah baplan na bango yango mpe tya balaka bilobela bilobela oh yo babengi moto abenga nga savant abengi yo momeli diamba eza na tv ya respecte nga abengi yo savant yo abengi momeli diamba boyo ocongrégation nga no nani nasala liboko lote moto ya diesel adore lakisa lisapi wana oh, bague ya or ya 1000 dollars lakisa lisapi wana bague ya joaillerie ya 1000 dollars wana liboko wana gourmet ya quartier wana bracelet ya or tout or na or wana de chaînette ya quartier na kingo na yo jésus ayebisi nga mbala loko bosaka ndenge botyaki na ntango ayaka botyaki na kwa libaya toko so ayaka na kingo na bokotala mpo na respecte na tie na or okoluka jésus yo okota lifelo peti loba nazala te Sauter page wana. Yesu oh, to nini? Grand frère quand tosolo na osala bongo. Nabi eh, ya Manuel. Comment ya Manuel? Manuel na kikula lingala. Mhm. Emmanuel, comment Emmanuel? Emmanuel obi nini? Dieu parmi nous. Yo yebi yango kende église kala ino makambo te. Emmanuel obi Dieu parmi nous. Eloko ya Satan. Mhm. Comme on est Lucifer, ange de lumière. Azwaki Satan elobi opposant. Ntango asopposaki na Nzambe, bato batosa ye. Azwi diable elobi menteur. Ntango akosaki Adam na Eve. Pechaki makambo oyo. bato kiti générique nde ofungola ata livre moko te kaka oyebi nani na nani mosisa lelo bakata te mama bimaka vana hôpital loba nga akendaka bongo nga aza bongo nga e pour e dan pour dan finga nazongelo condition napesi yo mpo na ndimo soki osali yango natiki miziki mm. patricia e eh, saria mm. na masanga cameraman pegi bokele. Na Peggy Bokele. Na koloba te, toloba eloko moko te. Napesi yo condition moko. Sala émission na chambre na yo, na salon na yo, na cuisine na yo, na veranda na yo. Sima Saria azonga asala mpe émission na chambre na nga, na cuisine na nga, ndenge tolesaka tokokani. Omona bino orchestre na bino apa patron na bino. Ya Papi Batie wana Omona orchestre na bino bovivaka kuna apa patron na bino nga. Limite moko akokani na nga te neti na aviva lokola nga nene. Na na 20 valise ya bilamba. Soki okokani na nga soki oya leader, mpe ba leader bakokani baleki nga baka 4. Na ba ministère C, wana 20 valise ya bilamba ozwi wapi? Faut ya Roger Nganda. 20 valise ya bilamba. Moto toka de porte parole bayaka te. Baya te tanto babengana bango. Oyi koloba koloba neti biso okoka te. Kolata neti biso okoka te. Nde nalati biloko ya biso nyongo tuna kotemisa moto ya jeep na botole carte rose napesa ya biso ake gambela ateki apesi nga jeep. Yo bakoteka nini? Bamayaka no olataka 2000 francs. Pembe na moto oya nduki. Loba na yo kobeta biso masolo te zape. Napesi yo confiance sala émission na kesa émission na ndako nde. Akofinga te. Sala émission palo so basisi bake susu pa ya. Oyo site au niveau na bango. So basisi bake susu pa mwasi mobali wana base pe émission pa na ye. Mwasi mobali. Na comprendre te so mobali. Na mona ndeko alobile te. So kota basi na mobali. Babi sime bala te Peggy Bokele. Eh, plat libaya chèvre so kaka libaya na ndako tobeti sete. Diloba na yo nasepeli na bolukana nafula bino nafuli bino. Bokosala sans émission. Ete boboseli mama bese bolobelaka nga na mema Ya Papi Batie na défi. Papi Mayanzi sala émission chez yo na ndako na yo. Pa Yves Kambala toyebi. Mama, soki osali émission na chambre ebimaka libanda. Déjà pas Yves Na bar te ti lelo ofoyoka soni. Osali soki combien d'années na TV osali émission na ndako no te. Même ndako no esepelaka nango te. Bino bangaka pa na biso te. Esala pa na bino te. Napesi yo droit soki ofutelaka. Tuna bayeno soki ofungola porte ya minuit. Porte ya minuit na kitambo efungwamaka pa ebele te. Yaka ba 10 000 dollars. Ayaka bino balabala coin ti coin porte ya minuit efungwamaka te. Tonomona ba inter, ba pullman. Eza te nga fungola porte ya minuit na ba chambre, na ba salon. Nataka ba TV ba 4 000 dollars. Jeune avivaka lokola nga de okomi patron. Soki moko vivre lokola nga kosambela su mingi te Nzambe esengi nga nazwa mbongo okomi deja patron. Eloko concert tobetaki ya 200 dollars. Oyo tu namonaki ndenge na concert wana nafundi na quartier na bango abongama ayebisaka bango te azomiyeba te. Po concert ya 200 dollars na kobeta yango. Tobeta so ya 650 dollars. Année prochaine concert ya 500 dollars. Ba patron na babeta yango te. Ba patron na okumisa kumisa po beta na Gombe, il faut atia photo akulelaki. Biso beta na tradition orale, bouche à l'oreille. Tradition orale yo pe oyebi nango te. Otanga no pe te, oyebi no pango te. Eza tradition de bouche à l'oreille. Koloba makambo lobi bayoki yo. Ozo boule? Tobeti 200 dollars, tobeta su 500 dollars. Po papa chéri aza thermomètre ya musique congolaise. Merci beaucoup donc ya mingi kuta oloba eza te, j'espère que bino mo boyoki ma te nakipake te mais omiso ozokipe moto ya liboma te akonuaka na libanga yango fo bole mpena fimo sante nga mpena moto ya liboma te koloba nga nayebi koloba koleke yo moto akoti makalo obima osenge pardon nga moto akoti makalo na bima na memake likolo ti lelo yo ayuma ti nga mwana kitambo solo ayuma moto akoti makala boke famille bobondelela boke biso makala boke bondelela mama na bino donc ozwi buzoba no olati susu mare mama na biso nga te epuis moto wana suka na tuni biso omelaka diamba mais nga mokolo nga aloba nanga binga abengaka savant savant na université bazwa yango te savant eza moto ya invention moto ainventaka donc abangaka maloba na nga mpo na cheche ala maloba na nga babetaka lisolo ya sapatu te pembe na moto akatanga lokolo maloba na nga camarade aveka na molangi maloba na nga yo na niongo opesaka balider adimi adimi tala balukaka papier propre na poubelle ya toilette te kosimba mwamba fo ya prida osakana na bato tu te petit soki na kupa lidofo lekwesi ndambo afela petit la musavino de scène de binde petit fo ya prida. Merci beaucoup Blanchard Mosaka. J'espère que bino bozui réponse à ma question na bino. Blanchard Mosaka na ndeko fali donc camarade na ngai mutu na ngai je vais tokuta tokosololaka kaka nga tala baniongo na nga batravail d'esprit baniongo na nga batravail d'esprit baplan na pesa esomba ata mampoule baplan na pesa esomba ata ciment yo oza lelo nde opesa noko na biso meloko boliaka na bino kaka te moto topupule boyelia boloko bamilinga te so bapelisi moto azomata neti ye nde asali mosala ngo biso to bamoto biso topelisaka to tozopelisa koma neti bozami oyo bolaka rêve ba biloko te devant Fally Papi ndeke batuna président Fally Ipupa atanga 5 journalistes atanga bino te atanga bino te siko makelele botiaka ki Karine kaka mokonzi tozoboma bango ki Karine mokonzi distance ya kala pesake na mikili poto ya pasi bokende ti bokende ti biso ya mosaka mpena 6 mois papa chazoka visa 6 mois 1 mois 20 jours na ye nanga na reva na ngango ti na ye na ye nango pourquoi parce que naza nango na poche nga tambola na poto na poche nde naza wa donc fu mwana nzoma bazolamba moto alamba mwana Belgique. Azozika mabisapi. Bi mbongo na tikaki. Et puis cela yo Blanchard. Boke poto totali. Bozozela batya bino na liste. Bakobenga bino lokola bana classe. Merci beaucoup, Ozi. Bah, réponse à ma question, na bino. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre émission. Blanchard Mosaka, 2020 yango tokota déjà, toyebi qu'après bafête, baconcert eyaka. Eloni suni bobombeli biso? Concert à 500 $. Basi badiplomate basengi yango. Après, ya 200 et 500 $. Bongo moto akomi na Gomba, koya soki ofutela kitambo, il faut kende bama campagne, olongi okei pene soma te selon nyamo babengi félin. Nyamo babengi félin, bapetio bayebi nango félin te. Félin banyama kanda, bacarnassier bango babenga bafélin. Fo atanga mpo makambo oyo, soki otangi fo okende classe ti mokolo ya mbula okendaka, ona okende ndenge nakendaka. Félin, félin aza nyama oyo aza carnassier, nyama oyo abukutaka mokuwa, mpo herbivore oyo abukutaka, aliaka matiti. Carnassier oyo abukutaka mokuwa, félin lokola lion, léopard, panthère, jaguar, tigre, tigron, ligre, bango nde bafélin. Soki bozodomestiquer ye, nasala mpona tanga, nasala parce que natanga mingi, na mpe mayele ebele par rapport bato bakanisa totanga te. Soki bozodomestiquer ye, kodomestiquer lobi nini? Soki bozolesa ye, bozobokola ye, yango akodomestiquer. Ocomprendre? Mokolo bokosala erreur, jour bokosala erreur, bopesa ye nyama aboma ye moko. Balion wana bobwakelaki soso, basi bakata, aleya pio. Jour bosala erreur, bopesi ye soso ya bomoi to nyama mwa bomoi, aboma ye moko. Jour bopesi sikoyo soso akokata, kolia susu te. Moninga bino bafille na ndenge mabe te. Jour bokoma komona bapériode na bino, bokoma mwa propre propre. Jour boyeba mpe mibali, bokoma mwa lolendo na ndako mpe baya na bino. Yango tini ozoboya mpe eloko ye azwaka ye mpe okomozwa nango na ndenge mabe te. Donc moto osi abetaki 200 $, makoya su na se ya ba 20 30 te, 30 10 tokobeta so basengi biso na musique, mais tokomi koenvisager ba 500 parce que Papa Chéri aza thermomètre musique congolaise. Soki atio na lipeka, atali 39 degré, kende melakisi. Soki atali 36 degré, zonga ndako, mela pila na bangungi, kangaka fenêtre, tia mpe moustiquaire, ozobule moto amataka prix, ye mpe moto akitaka prix. Tobetaki ya 200, moto abeti nango te. Bango te bakomaka neti moto akufa mokongo, abotaka mosika. Nabetaki na Tchad, tala na Istanbul. Oh, wapi mwana obota na kitambo to na banda? Totala obetaki wapi awa. Tala, abetaki na Istanbul, o Maroc kuna. Taka chakula ke kosala plein ya mokili, amona ndeko na bango kala te. Awa beti obetaki wapi 200? Totala bandeko na bino 25 $, sima boloba tokokani na bino. Asombi 58 paire ya Weston, natuni okata 6000 $. Nabengi maso na ngai, saka nsima combien? 10 $. Ngai biso nazwi yango premier niveau ekosili. Papa Chéri soki esoma Weston na ye na Yoshini, bapesaka champagne mpo aza client, aza client potentiel. Potentiel babini client ya chaque jour. Boyebi na bino yango te. Mosusu bozotalatala ngai awa, bokozwa lelo cours, bosanti ngai moto bomonaka, bofingaka zoba. Fille moko akima na ifasiki, barefula ye, akomasali na TV premier ifasiki. Bacamarade nanga bachroniqueuse, bakoni fuati wana, bakomona boyebi yango. Bato babengaka différence style, fo benga divergence. Différence ya biloko ya kala, divergence au point commun te, convergence. Bozwa cours na mayele. Masala nga pichu dinkala silikilaka mokosu. Bato na esabi nayoka bato babengaka Mosaka zoba, babi te na mathématique na physique, ye ou rien. Soki aye te, soki aye te, tozo réclame pichu dinkala. Abi masala nga mavuzi mambu, bato babenge zoba. So na tele te, boyinga zoba, opesanga kanda kona boma motu. Abisa so na badadi mula na baroger nganu. Abi soki aye te, mathématique na physique ayaki mobulu. Tozomona lokola professeur na math physique pichu dikala. Abi pichu dikala nani babwakaka te? Obino obenga depuis to savane libisa, nabenga nakombo ya classe te. Ye babengaka mavuzi mambo, ngape nabengaki pichu dikala. Ayoki komi obengi ye eloko bino obengaka grand kalinga, abengaka Joseph Chamala, mwana ya mwana mwasi aya na Malula, mwana ndeko ya Malula ya mwasi, Joseph Chamala. Bino obenga te Pascal, Pascal, Pascal Rochero, sous directeur de l'école primaire na tene de la Gombe. Limisa nayebaka patron, bato bakomona bakomona bango kala. Docteur Nicolas obenge Kasana wa Mikalai, moto atya guitare ya awayo na mokili oyo. Ngoya tosala émission musique congolaise na expliquer makambo oyo. Peti oyo ayebi nango te. Bango foka kofinga, avandi ati bilamba na kato alataka wana, omoni sikoyo nani na nani kaka boye. Culture général, bato bazwaka eloko te na centre de gravité te na masolo. Fo balanda Mosaka, mutu mwa biso na ntongo toki na bino. Abi biso ba fanatique ba orchestre tout ba fanatique na porte na na ba porte parole na ba porte parole yo. Naza bon nzambe asalanga grâce natangaka trop. Nga so otala nga film tantine okima. Tanso ozela natya brisili to natya Jackie Chan mwana ti film ya bandeke. Na site natya ba Robina Pompe. Mpo nayebaka nanga riche. Eh, donc voilà, toti concert 500 balles. Totala degré na biso. Biso tosalaka makambo wana, papa chéri alobaka te. Mais eza te loko papa chéri alobaka te, nde biso toloba te. Na ndaka baba, na ndaka baba faut TV eloba, radio eloba. Alobaka na nzembo na ye. Voilà. Parce qu'on a BCBG donc moto aza na 100 $, 200 $ akota sous concert te parce que déjà boti na 200 bomati na 500, après 500 nayebi te bokóma na 1000, bato bakota concert. Trop pertinente question tuninga pecho ayebi nekoma pertinente mpe te akokata to père moko abongisaki banati na ye betoko. Pertinente elobi eza bien, ezali bien. Question na yo eza elengi ya babengi yango pertinente. Soki ekomi impertinente, ekomi dégueulasse, eya so goûter. Bokozwa cours lelo, bino bomonaka boleki na classe. Nga scrabble, yo betaka scrabble, makambo loba yo okoma bascrabble toakome na Congo. Bo bapetit puis nabi tosali boye na concert wana, bapatron babengaki ngai tetele maboko banque l'homme a 26 parcelles, 6 immeubles, Bogar Abed Achour, l'homme qui casse la baraque, baimmeuble ebele ebele na mokili oyo. Atiaki 32 000, tetele mpe apesi chèque ya 32 000. Patrick Ikane atiaki 10 000 euros, 22 000 euros, 10 000 euros comme ça. Na potanga ndo tia nazokendaki, nabimaki moke, basalisinga réunion na Rotana na ndako ya Abed Achour. Tokesisa yango, tokosisa yango dimanche, réunion wana na immeuble en face ya Pain Victoire, 16 niveau ya Maboko Bank. Tete ngai balobi boye, amwe bayala na concert te. Soki omoni tete ne Maboko Bank na concert ya Papa Chéri, omoni Abed Achour na concert ya Papa Chéri, omoni Patrick Ikane na concert ya Papa Chéri, mutu to aza na mbongo na se ya 500 $, surtout ba 100 $, komatana na podium te. Luka Blanchard Mosaka, natia bino na liste lokola batiaka liste bato ya fleur na matanga. Na lobenga bino na besoin présent. Blaise Moliki présent, Salamutu, Roger Ngai, Dudu, bato ba 100. En tout cas, boexcuse ngai, eza bapatron ndenge tomonaka mpa balio baza bambolo baya kosakanaka te. Oyo baza bapoilu, bapatron basengi biso te. Mama, tokendaka restaurant, ozolia fumbwa pondu, omona jo moko aye bati pakasa, bati pangolin, okotuna mama bongo oyo babi te, oyo sur commande. Donc ya commande, bapatron basengi conseil ya papa soki bango misato, bato ba 100 $, nakotia bino na liste nde batiaka fleur na matanga. Nazobelela bino, soki tosala mwa level moko boye, soki tose différencier Papa Chéri na baleader mosusu, parce que jusqu'à présent, l'artiste le plus beau depuis la musique a été musique na Congo, ye à 52 ans foncé ezokota ngo tokotaka moko sens unique. Soki tumi baisa na fibi bongo olobi ni mama. Merci beaucoup, Blanchard. C'est moi qui vous Nous sommes remercie. Arrivés à la fin de notre émission. Ndenge ezalaka. Merci Ndo Yambi Biso. Nga mpe nasepeli, me toza na kimvula, toza na balabala. Tozoyoka classe pied levé, ouais. Natanga première série, sixième humanité awa. Natangi na Donc, awa Mashiro, na quartier. natangi na Mashiro Kifaya, leki petit frère propre ya président Werason. Awa natangi na Jino Kota, bayembeli na Papa Chéri. Awa natangi na Mankulu Wunda, obengaka Robert Ekokota Dilankrai. Awa natangi na Kayu Nzala Mbila Mopaya pro. Awa natangi na bato ta evule misi mwa bato ebele, natangi na bato ebele awa, bato ebele. Merci beaucoup, Blanchard Mosaka. Ndenge ezalaka. Soki mwana malamu na double classe te, mwana mayele, première primaire te, sixième des humanités, puis option ni option mibale, math, physique. Biso naza okima papa okomisanga oyo te poeda commercial po calcul, yeba mathématique na physique. Soki nga natangi, babenganga professeur, mais soki omoni bamisu na mokili abengi yo zoba, yango normal. Bata mokili bayeba nango mpona te. Papa Chéri alobango, premier examen Nzambe asalisa biso, Jésus na Barabas, topona nani? Soki Jésus nakani papa, je reviens bientôt, est ce que ayaka? Soki so nalamba nyonso, soki ebeli na kozwa yo, soki nazwa te, seke nyonso ebeli. Nakani na moyibi andimaka ye na croix basoda, na miso ya basoda. Ntango moko alobaka sala miracle, tobika bi te, mpasi makambo mosusu to mérité ye te. Avec oyo lobi so eza Molimo Santo, aujourd'hui même tu seras avec moi au paradis. Ti lelo, premier habitat lola nani? Moyibi nini tozwa ti lelo osila te, mpo aza ye moko. To bandako nifa asala, amemaka batole, atiaka bafenêtre, apesaka Jésus, abetaka basete kuna mpo Jésus baki menuisier. Soki bapale ezowumela, toyebele oyo tokota lola te, mpo okota. Okota lola wana eyebana déjà. Merci beaucoup Blanchard Mosaka nde ezalaka ba dédicace non poto clore. Tosisi na biso hein? Ouais. Donc bana kin félicitations papa chéri bino félicitations nde bo répondaki bo répondaki massivement na concert na biso ya euh, Fleuve Congo Hotel. Année prochaine tokobeta ya ya 500 dollars ba diplomate ba basengi euh, oyo tobetaki ba ministre ba PDG bayokanaki bayokanaki bakutaki ba classe bamonanaka susu te tobetaki yango bolimbisaka soki natiaki mwa entre parenthèse na répondre yuma wana oyo babenga momeli diamba parce que euh, même jésus mokolo mo place moko asili kaka kolanda te te fo kotyaka mpe ka place moko asili kaka mokolo bateka mpe batekaka te bango basala bamisu balinga batouche bango balasa patron na bango bayebi oloba sikoyo mamla alobeti oyo bango bakobeta yango te patron ntango atala baémission nyonso mibale amoni te mosaka aleki bino kaka yango 25 nga nasilaka te nga na fier na mosala tosalaka oyo eji tokobetaka lisolo na bandi yango tva moko biso fo ya vendredi explike mbuibe biloko manda seba eloni okoloba na rtnc bachroniqueur tu balelo no bango babenga badoyen bapunkuse biso tomoni baota bana bauniversité baipn baisc baista babengaka biso topesa yango programme biso toleka na tv ngai roger ngandu blaise elema vero jani bamerando didie dimelele sankara mwa moke mpe king tekila laurent fabrice na rt ya canal kin ayaka tata nango mama batikeli ye lete na rt mwana so atanga akoma journaliste lelo mpe akoma confrère na bino oyo tu baleka na tv lelo sans exception tomoni bango nde baye mais soki asui voiture akangi veste ati veste ati cravate ati mouchoir de poche amanke ne mpe yo bon basi mpe bayebaka na bango wana te voilà topesa bango chance mais bayebi so batiki to discute makambo na obeta yebi nanu te ngai na bachroniqueur ebele ya kala boyebi bango mpe bamonaka bango danger ngai nakango na liboko boye esi papa chéri oyo komone boye oyo komone boye bayebi bango te mais lelo bakoma mpe baprêtre mais kopesa nyonso to ondima ne te lelo bato bakoma kompare bamessi na bamaradona ngai mofanatike ya messi na bafanatike ya cristiano bazwa coupe du monde te mais tomona yango normal yango papa chéri mpe mikolo akomi ne maradona ngai mpe nakomi nanga maradona ya presse papa chéri akomi maradona bi akowela jamais ballon d'or na bajoueur ya lelo aza ne maradona bi ale hors série babiloko te bokozwa si azwa yango akowelaka ballon d'or na motu te akotilaka petit moko te baton na rou na ye ozobule akoencourage jeunesse oyo te akolinga bima akotya ye poids eloko nini kosala ye asala te soki mona tata azoelonga mwana toki toza bogara yango biloko ya bana bokozwa elongi na ye bonodoki banzembo na ye naka fier na mosala oyo nakobenga bato badoye nani abandi bulo nzango na sankara roger nga nabandi bulo deux ans avant ngai ana 27 nga na 25 ans bato tu babandi bana base na nga naka lolendo nakende oki espeka moke kaka oyebi chaine moko na kini banda kobenga yango mirador mpo comprendre kini mosaka chaine moko na kini banda kobenga yango mirador vie na lulu abenga nga tyanga salaire fin du mois nazwaka mbongo abi na nga mosaka babi na ngo emama bolingo makasi Chaka bato basala émission bolingo na nga poids abandi émission na bolingo na nani na Laura Tendance concert na yo mais doyenne na yo napesi ye mbote première émission na nga oblige nga fo nazangaka te tout l'émission tosalanga naza tout deuxième émission ntango Laura akei moto aye remplacer Marlène Kasanga tous les émissions ya bolingo ya miziki te Troisième moto aye wana na radio Marlène euh, Mariana. Mm -hmm. Tous les émissions. Quatrième moto fille moso Charlie akita mwa munene. Tous les émissions. Eke na Tropicana tantine Mami. Atali abi abengisi bengisi bato esi fo mosaka. Pana kina kutana ba sœur no mibale. Bato balingaka pe trop. Mhm. Premier émission abenga ngai natala deux petites sœurs moko baye bazoloba kitoko. Topoti nga batinga nasala contre euh, tozwi sujet lokola dissertation mm. sikoyo tozwi sujet lokola dissertation tozwi thème mais na kati ya développement faut so tosala thèse na antithèse mhm. pe wana bino mamona loba te donc thèse elobi nini moko azo respecte lisolo ndenge bozobeta moko azo contredire lisolo bongo ozwa cours lelo bato bamonaka ozoka ndenge mona baklasse nga osala ngaka makasi na antithèse natiki bino na oyo eyebi lisolo tozokende yango sikoyo nake antithèse nao contredire naki makasi na antithèse totali yango na defi batiki bango na thèse ntango esili natuni bafiyango bakombo na bino banani moko abi nkombo na ngai karine mokonzi na babandi tv te moko abi nkombo na ngai aisha okoko basere no na bulo te ah, omoni mpa nauta don nayamba bato tu na maternité na ngai ya koyebana nakangeli motu moko te makolo mais nde bazowanga nango nga mama na bango te ngai tata na bango te bawuti awa bato te otangi mpe twana makizembe première émission na ye na ndako na nga aye na dendo na kwanga na chroniqueur na cameraman ne bale vie dans cette émission fula ngako est-ce qu'on lakisa nga Roger Ngandu te Roger Ngandu nabenga Roger na na ken awa. Petit moko Ken abimi, azwi koma président na biso, faut sala émission. Shenga ake kuta mpe na Roger, vieux merci, tosali. Mais lelo esalaka mpasi soki mbwana aswi yo, okanisa komisa biso te. Tata olelaka otunaka mosaka ya mobeso to ya tokalinga. Donc bato balinga biso na profit. Mais pele balinga biso mpe lokola bana ngubo. Merci beaucoup Blanchard Mosaka. Bayaka mpo bakoutilize soki batremple babima lelo bakoma monoko. Merci beaucoup. Voilà, donc nous sommes arrivés à la fin de notre Apesi numéro te. Eh, opesa non. Opesa numéro ntango opesa 09 98 12 37 12 09 98 12 37 12. Honorine Lubaki, mère honore, respect na yo. Ah. Merci beaucoup. C'est déjà Ali Maïmouna, Alma Service, respect. Peggy Bokele, un grand merci à toi. Gladys Ngoya, Aigle Jaune, Déborah Njashi de Longue Jambe, Bédi Tumba, ma copine, hein, la championne. Aimé parents, aimé Pharaon, parent français, mon ami, malgré moi qui est vraiment genre. Hein. Donc, retrouvez-nous à la prochaine. Bisous. L'établissement Safe Choice General Trading. Nous sommes localisés à Dubaï et bien également à Kinshasa sur GB. Vous pouvez nous contacter sur l'adresse ci-dessous. Notre entreprise a le but de guider toutes les personnalités du monde entier, toute la diaspora, tous les Congolais qui désirent visiter Dubaï, qui désirent faire des achats à Dubaï sans pour autant voyager vers Dubaï, les achats sur commande, les achats de voitures, les achats de pièces de rechange. Nous sommes là pour vous guider. Établissement Safe Choice, nous sommes votre guide touristique à Dubaï. Lorsque vous voulez venir en famille, visiter Dubaï, le vrai Dubaï, n'est pas seulement visiter le marché de Dubaï, visiter Dubaï de toute son entièreté, contactez l'établissement Safe Choice General Trading. Si vous voulez obtenir vos visas pour Dubaï, les visas dans moins de 48 heures, contactez établissement Safe Choice. Pour vos questions de conteneurs de Dubaï, Boma, Dubaï, Matadi, Dubaï, Kinshasa, nous faisons le fret pour vous et la douane pour vous. Nous sommes aussi votre guide si vous voulez investir à Dubaï, acheter des appartements, investissez en termes de projets de rentabilité, des projets de factibilité à Dubaï. Nous sommes la voie la plus sûre pour vous guider. L'établissement Safe Choice, la voie la plus sûre, la voie la plus crédible pour pouvoir visiter Dubaï, faire des affaires avec nous. Merci de nous avoir contactés. Bye bye. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.